Wasakili la publique, donc s'abonner wapi, na matiale, matumo native, s'abonner wapi, na matiale, matumo native. Ndenzamba sungana kende poto, na kenda pe poto nini, na ba na keko pema na pema na pona, oki poto ming. Kongo koma soko yeba no bimeta libanda te bango monoka tina te. Pona tombola selfe na beta tour. Na kepe na komi na zaki betension na tikala. Na ko beta calcul ba procédure capable zande ko nanga na zoki difficulté na poto na benga ki atindela ngambongo na zo songela. Parmi les journalistes, basi mibali ba chroniqueuse, capable ça parmi atindela ngambongo. Na ko sauter. Na ko pesa conseil moko ko betela rabatuma solo ya kati ya nzoto ndenge zo ebate. Zalaka na système ko zana nzoto koba. Ko tonda na nzala bo simbe kuba, makamne to batama na kati ya bongo. Bolukia makambu RDC eza mboka moko soko tche nostalgie okufi avant. Je te dis devant Dieu. Kongo eza lokola malewa o bato liboso ba Lumumba, ba Kasavubu, ba nani balia kango malam. Deuxième tour à Congo c'est to ko ina faux poule. Même inzu okoza na mwasi. Nano si place ko lala te o simbisi pa na bino kwa nyongwa mapa. Botela nga mwasi nanga lokala sala kati ya lupangu seke akozana fuitité. Voilà, fidèles téléspectateurs de Matsele Matumuna, donc partout où vous êtes dans le monde, vous êtes à Kinshasa, vous êtes à Luanda, en Angola, vous êtes à Brazzaville, vous êtes à Paris, vous êtes à Bruxelles, aux États-Unis. Alors vous êtes très formidable. Raison pour laquelle je vous dis déjà un grand merci de votre confiance et fidélité dont vous nous accordez, dont vous donnez à Matsele Matumuna. Alors aujourd'hui, il s'agit de quel invité? Alors il sera avec nous d'ici là. Bon après ça, alors toye awa pour accomplir devoir nabiso. Et ce devoir, comme j'ai l'habitude de dire aux fidèles téléspectateurs, c'est celui de vous former, informer, pourquoi pas vous divertir. Alors aujourd'hui, Comédie de chez nous. Comédie de chez nous, c'est une émission qui reçoit pour vous les artistes et comédiens, les artistes qui sont là pour vous faire plaisir. Voilà. Alors aujourd'hui, nous sommes venus rendre visite à un pasteur, à un grand artiste. Lui, il s'agit de Toli Apete. Alors quand je parle de Toli Apete, vous comprenez déjà qu'il s'agit du pasteur John qui sera avec nous. Alors merci beaucoup à toi mon boss. Alors monsieur Matsele Matumuna qui nous suit depuis Paris, vous êtes à Paris, 3 fois par an français, levé palimier, Nzete Ambila Bazokata et Zokola. Alors merci beaucoup, nous sommes déjà là. Merci beaucoup également à votre femme légitime, elle c'est madame Belitangaï, toujours du côté de Paris. Merci beaucoup à vous madame. Alors vous êtes déjà là, vous êtes formidable madame. Tous les enfants de monsieur Matsele, je vous dis un grand merci. Là je vois Elrich Matou, en tout cas je vous te salue. Emmanuel Matou, je te salue également. Merci beaucoup à Exaucé Matou. Alors vous êtes partout. Paris est calme avec mon vieux Alex Alazani. Ah, mon vieux Alex Alazani, Balobi Paris est calme. Alors fidèle téléspectateur, Bobenga Ibisotro, Bolobi na Ibisotro no Luka Pasteur John, Nele Loto Eko Luka ina Matsele Matumuna. Alors tout à l'heure, on s'est déplacé pour na kenena kutana Ibisika Yaza pour tomber ta masolo na ye. Allez, à suivre. Voilà, une plie à présenter, fidèles téléspectateurs. Et comme je l'ai annoncé au sommaire de cette émission, il s'agit du pasteur John qui est déjà à mes côtés. Ensemble, on a eu un masolo. On est dans l'actualité. Namboka, parce que hier, Azawana pour nous repérer sur Batoli, il permettre la société qui est liboso et permettre d'édifier. Alors, Tala et Misoti Nasuka. Ce qu'on s'appelle au raté parce que Mikolo ne Makamoda na Matsale Matumuna avec les boss, messieurs les palimiers, pasteur John et Zamba Liboso Leka na Matsale Matumuna. Et puis, on a début année 2022, na pêché d'abord Babo Nani Nayo. Merci Nayo P famille qui te remarque, c'est Pelido base, son habit base 5 sur 5. Côté on a Dieu est bon. Dieu est bon. Alors voilà, question de Liboso. Toto c'est en 2021. Nengani pasteur John Makamono Lekindengeni juste une petite évaluation. Nenge année 2021 et banda qui nenge suki Makamuna yo oyo salaki ba projet na yo salaki et Simba Gito Simba Gité. Te projet et zalakananga penzate. Na zakandeka na ambition na objectif comme ça parce que nzote ezome manga. Il faut ça vous comprendre. Donc si on a un projet tam no ba boye o muke. Oh, eh bien, nous devons comprendre. Nous avons un conseil moko ko betela batuma solo ya kati ya nzoto ndingo so ebate. C'est là que na système ko sana nzoto koba.
kotonda na nzala bosimbe kuba makambo neto batama na kati ya bongo bolukie makambo akoti na kati likambo esila bimisi mutu na peut-être ça vous comprendre pour vika asi ça va projet na zamba comme ndenge ba pesa o comprendre lo bawana ndoko nanga no bano makambo par amour RDC eza mboka moko soko tient nostalgie au kufi avant je te dis devant Dieu. Mais on dit souvent que l'homme vit dans le présent, moutifo eba makamwa kala na mama sikana auto okende bon so nostalgie ba beza point. Na lobi boy Congo ya kala eza lokola biloko elamba maka ebelaka kitoko. Congo eza lokola malewa o bato liboso ba Lumumba, ba Kasavubu, ba nani baliaka ngo malam. Deuxième tour à Congo c'est to quoi ina faux poule. Même nzungu, même misuni, mais soupe mususu. N'habite ça on se comprendre. N'habite ça n'habite oh problème. Élection na mo. Yango na zo kende ngo tunelinga. Bato akala baliaka Congo kitoko soupe belaka malam. Biso bata deuxième tour to kutika même nzungu, même misuni, mais soupe différent. Du ce deuxième tour ba kotala soupe bande aussi là bato batika le belé. Ba kena pompi. Landanga bien. Babakisi mai ba chauffer te baningisi kaka après ba tiena basani. Tu es relié boy comment musuni ngo lokola mungu bande aussi là. Soupe ngo lokola bela beto ndire mai talaka soupe babakisi mai soki ba chauffer te zakana guni nini. Yango mo lelo to le la Congo akaleleki ya lelo po bato premier tour à Congo ba leka Congo malam. Nzungu moko mbimbi moko megudi différent. Comment Congo ba betelaka tolo na limpanda si cha et comme iso ba mavanga. Comment comme mboka moko po vivre comme le quoi lifelo. Non, non, après mamike. Bon, mamike olobana sikoyo, faute eza nani ya bato baliaka misuni liboso, to ya biso bato ye sikoyo. Olobi bien. Ndako bana batondaka te faute ezaka tata. Soko sana makoke belete ko tchaba na 4 5 6 bote bango moko zo engagement. Comment comme na bana 5 6 mais bazo tonda to pesa faute na batalibanda. Bango ba boto lelo bango. Foyeba. N'habite ça on comprendre. Na éviter makambo vraiment obolukaki yango na matsale matumona donc ma miss de bano kitanga mais bon comprendre sikoyo po biso sikoyo to lia misuni moko na soupe moko donc cela veut dire po Congo na biso et que liboso po na yo pasteur John nini to rosa la biso na Congo otuninga bien sikoyo réponse ngoko pesa te po ngatem dans un rôle ko sa musala wana ne peut ça comprendre chaque mutu olobi bien ngaki passé na ngeze ya kozongisa batu na nzela ba pesa fine bango forme bazo lipa oyo kotungisa bango lobité batambwa na kobanga nzambe penda bombi biso na makambeta lilo lola mais makambeta ba branche mususu na kotira kokota jamais comment ezoli mboko na musala wana o pesa batu mususu ba pesa conseil yokanga bien rassemblement na ngeze boy c'est na kena logique difficulté à Congo peut-être chef de l'état té yokanga bien ba branche beleze ya kotunga Congo Yoko za la tata pesa kambonga biloko mais ekabolela mwasi ezoke na basani manka. Nate zo comprendre. Bana soki ba ebite tata peki mbongo muke. Nzoka mbongo peki malamu mekabolela mama mabe. Ke bana mama lokoso soko pesa mbo alamba akabola kajuna misine moko abombi ajusko acheli bino yepe na kati susu. Or nazo pesa conseil. RDC yana fautité. Soki Congo ezaki mabe nde mango bimaka na damu na Eva ebimate. Lokola manga ezaka manga seke Congo bebite batu nde bangba bebisa Congo. Quand on a le soupe à Kala, bazo misunika ko ezali na Kala. Bazo nzungu na moto, ba pelisa moto pende bel et toka bien. Zo siko be pisi mususu bakisa e pesa soloko ezaki Kala, eko zonga gumoko. Oza trop comment dire? Likolo mate. OK, trop na ba proverbe wana, mais ça très important. Cela veut dire que bon, yebisa siko na bat oyo, bazo bebisa Kongo wana sikoyo. Est-ce que bako mema mokil mobimba lobi so ba kei to bolamu na bango ezala keno so ba sali pona Congo ebonga ko bongisa Congo ezaka ka so ngana okio souci ne tiopo kinga souci Congo po bonga yokanga eza français na anglais te na lo bango pete français lo bama depuis kala na le lo ba gros mona ba gros meme toke kana difficulté c'est que ça français ti et là so bo ma Congo bo lingo ya ko linga yo na vérité ezate Congo to sana bateau to ebi ko pesa na confiance Congo sana bateau na sepelaka na yo me na lingi yo te. Si on se pèlerin na yo na robetelo masolo sur le calibanda pour ça n'a rien à voir. Mais makambe talimbongo na robetelo te poko bonge comme jaloux. Mais ce qui na lingio na vérité, na ko na souci ko bonga na yo ko le katanga. Niveau nanga esuki a yelo ko la yebi bacha yewana. Pourquoi na koteli Congo? Tant yo ko zo atoko rembourser nga tote to pusi ke chômage salate yo kenenga pena kendi. Elo ko nezati. Tikala mingi na ba West Africain. Congolais premier ennemi na e alinga kamuninga progresser te alekaye.
nazo ba nok vérité tra même na famille ozana ndeko kenda libanda azana capacité ko bengisa même bino onga moko na nyokwama akolukela bino ba faute ti boko na mutambu simai na bino kosaki nanga na benga bango memba ma be Congo yokanga bien comment maman ya bocho ya commission na mkolo oyebi vi otambolo ke partout ke na bangola wapi okomi na poto oyi na mama na yo o akolisanga mabe mayelo yo zero koma mutu po sa responsabilité ko sa engage mama bimindo ki na mkolo vi yokanga très bien combien bazana kisasa bazotambola makolo soko talo ko chola mais azana ndeko moko soko ayebi soki na kisasa mutu azore ngende ko nanga okamwe mutu ndeko na ye awanga na ye ako sepela kabela batalibanda pese bango cop me ba pirier manka nalo bano poleli RDC okozana mwasi nano si place ko lala te o simbisi pa na bino kwa nyongwa mapa botela nga mwasi nanga lokana sala kati ya lupangu seke akozana fuitité et pas na bango ko bimana mibali misusu mais chebiso baleki nanga famille nanga bako batela nga mwasi yo pesa ka mukongo bazo betela mwasi masola kala tango saka mobulu oro tika tango mwasi azo yoka soko songi retard mécanicien matière mibali azaka ko beba asimba libala akima bandoro bazo kosa mwasi asali be pona nizo kande bango ba très yango na biso okay koza na confiance même elilingi na ote elili ko trahir yo ndero na loba tana piyo elila ke wapi tango songa na moi aye auto tonga wapi keba na congolais na ofungolo vérité boulot zo sala soki eza mukeba ko chola soki bando simba ba jalou ba ye obandi ko yeba na musando pesa ba conseil ko pesa yo e balani te na kopo ya ye Congo yango na zepsa yo yoka yo talela yo kende na yo 2022 milinga ntako lingo ko leka yo moko azati. Voilà, 2020. Maintenant, Pasteur John, tout le monde qui est parmi 2021, 2020, boda parmi bato botombola qui quand même ndeko na biso capage bozaki zaki na trop, mais tout ça le constat que c'est comme si aux anaïs souté banine c'est comme si on les ça dinani. C'est problème comment na lekina yo. Ah to lekina yo problème est ça boy. Depuis na utaki libanda na zongi na mi pesi structure. Ndatenga bien. Ndako ezanga hiérarchie fonda tata ko sana kiche bonga ba pande ba ko chola mais bana fo ba tosa makam tata ko le ba po eza chez bango habité so ko comprendre ah tata to leke na mulai makam tata ko loba yokae o leke na français na mukili mais ko na fille yenda ibisa chez tout yango to kufi avant to betole ba parents ah na uti poto na ye na lobi na lingili susu makamba okende libanda te na ko zonga na santé tendenge makambe bandaka kolo mukila te azaka na église nya kendaka mais comme ne kenda sango partout na bina zong s'esprit na ndenge salaki makambe ken oya kolinga aye ayo ye pourquoi se déplacer pas nini yango to la pété yango pena biki oya lingi na lingi sumo kende gauche droite te na lembi biloko na to mama ndeko nanga na ofungolo vérité na za ni contre ni pour capable za ndeko nanga na zoki difficulté na poto na benga ki atindela ngambongo na zo songela parmi ba journalistes basi mibali ba chroniqueuse capable za parmi atindela ngambongo na ko sauter maintenant na zongi bazo compagnie hiérarchie ndoko nanga na okosa ote na vifota mane hiérarchie fourmi kuta leka mukie ko kamwa sirika ndenge ni yasaka na mawa ndenge ni amema pili papa nzinzi ndenge ni sagesse a fourmi na soko kacho mona mele batama wapi asa pena mikuwa te matombola bibemba pese poyeba makamna solo ba o za na biso ke za 2022 yo moko tombokela yo so sa ranki na mutu kota yo na zagi ko pesa moko forme nzela ko kende ko so fondi malitio na ko sote au moni pays Congo eza yanga na reconnaître Congo na carte électeur na ebi lingala neti ba ninga na bi to na Congo mais ngamo na zoka Congo le kwa Tchad on dirait Gabon on dirait Australie donc na linga kate muta diriger nga poko bonga na tali Congo te age na komi nango na sala ta place moko te na binde ba tombola carte te na beta ba tour nous engageons na Congo ekufa attention luka boy il faut ba côté na commission na mulili sabino boye na tongo mboka ninyo sakana. So, Pasteur John, invité. Donc, cela veut dire que les abas strictement moi si aujourd'hui. Donc, yon a pas donc à la serre na yo mais oh biso do yebi que non bino pe bato travailler ma casse lelo pour ndeka moi ça bima pour yo pe bima. Mais c'est confirmé que au bima be pour na bima ngana bima déjà. So na ko remercier CNL presque bazan nzamba pambola bango communication na lingala. Nde basala ngana sala. Depuis on a ti lelo propre sel. Oh, toi, il y a que ça qui a causé un peu de repousse à ma cambe que mais si elle même dans le remercier ma casse, à Zwanga na bisi sana yeba filima de simba. Bango kutu ba kolonga ba beta tolote, na no beta langa tolo. Bango basaka un pisa ko baksa pe ken, ndeko nanga na ba no vérité. Moi je sa bota ko l'accès bolingote, diriger na makambo ko simba po bokende. Papa yo asaka na mwana, c'est ka saka na mobile. Yo ko kisa makambo kuta na sima po makambe ken. Oya vierge nde monela e po ko bota liboso pa na yo. C'est facile.
Pasteur John, sikoyo tango lebi makambo libanda wana, to mona ko uta oke poto. Bon, avant nano ke nano poto nano. Poto ngo oteka lupangu ya bino poke poto, o salaki nini, ezala mwasi mo abengisa ko na poto, to okeneki poto na ba frère propre na yo moko. Te olobi bien de konanga Dieu bon. Tant na solo banzamba za bien foko yo kaka. Na lo ba exemple et tout, pour la musabatunyo so ba mona ke eloko asikana kalezaka na monde te. Confier le côté ceux qui mutokune bimite pone eloko na soluka. Na komi poto ni au frère ya mutu. Na solo ba devant Dieu. Moi si abengisa te camarade te na toke le côté. Kopi na ngaka ndena sala ndenge boyaka na mayele ya 1 2 3 sima awao. Ndenzamba sungana kende poto. Na kena pe poto nini? Na ba na keko pema na pona oki poto mingi. Kongo koma soko yeba no bimeta libanda te bangono katina te. Pona tombola selfe na beta tour. Na kepe na komi na zaki betension na tikala. Na robeta calcul ba procédure akuna na awe balanite na mena Kongo na mikolo nzamba fungoli lipeso mo e monana. Ah na songi su lipeso e songi. C'est ça. Ndena za partout no ngokene po déjà yo yebi. Nzelo so kendo zonga atoko mi piaka soko sinyo kende okoyeba tinerere. C'est facile. Mais na potongo na landi balobi ba pesa yo komo ba benga yo les lauréats. Les lauréats za ki dina nini? Avant ozonga poto na ki ba mindele ba bengo les lauréats na batu mwini ba bengo les lauréats. Ezaki lauréats wana ba pesa ki yo okanaki nini kuna? Te mindele nde balobaki baza étonné mbali boso ba mona noir. Eko réclamer na immigration azonga mboka na ye. Nde na o baza pele fanga baza mais o ngana kutaki ndi yangwana. Po mindele babaki lokutaka na ke ba benga ni ngana. Ba telmi ka bizonga. Bamolo kwa na ko mutu ebouche po abike noir akimaka na kena zongi lobi ba ko mona keza sérieux na ko mutu kangela bango soki makamna nge bebi abeza bino nde babi c'est que ça sérieux nde ba selema kamutu na futi amane kute sole kila bango tinde ba okama na futi tu babi mais c'est étrange c'est comme ça mon frère vie ezana makanisi ya mutu ko bonga kana kisasa na ko ke ba fashion tela mai et pesi nga pe récite na sema kamkoli kamtali banda ya Afrique et là on va congolais to lingi ko lula makambo lokumu ebangsaka misu na vie oana makambo nzamba tia tanto lipambo ino zana nzela salité oyoki batunde ba pétition na soni okanyi maboko or ratiango ya moninga 2022 so ko pesa na ngamanjo so zana zamba na kendo kuta makala tikanga to kuta na simalobi tricot na nge bangi sote pocholanga makama watemi na kati eleki ya tricot nde za condition mais na kati vérité zanga so za challenger ko mona lipa kanga matoyi na licho na peso nzela ko bonga fose kama manga moko te kola soke polité. Tous les mangas sur les mukoro le bagi na se aéroport si me boti su ya bien qui ça c'est balingi ko pola te ka babima ça ba men na zo bano vérité so mais oza challenger OK mikilo kokite balobi kokite to so kiminini parce que ah olobi ke yo moko lingozonga wa challenger andeni te na za challenger pour na yawe na zo gagner sous plus que les gandé na zaki na poto na zo so vérité Congo ça na mabe na wana malamu nango partout mabe zate so na kisa so tamboli chaque jour ba retondaka batu basala kateme bazo lango mbongo so bimela wapi ba courager na beso on mamuke kotala ka pe na anga mabete biso ba bola to lingi masolo akako chaka fika somo tala ba bola misa to ba betele masolo kaka to na tutanaki kamina pesa ngesa l'accident au mati de c'est à moins cher type trajet mola ya mbudi likola 500 avant ndenge so tellement de ki mukuwa mutu lokole bima o eli ko mata pona moins cher taka sali mafanga lokole baliko ndo so kema ine gisi na tongo bande ko haleluya na za sauver nzamba batelinga moins cher ndenge bomisa yo na pesa ba conseil moni Congo eza mboka mofeba tala obinga na sayi mikomisusu elegaka 3 jours téléphone aleka netribum ngabi machine moteme bebi to bachelinga poisson donc ande bikota ko tamalewa moins cher pour na 500 talaka 1000 francs bansaka madesu no balo selala ba mwamba wana nakoleka libum mais tant on a comprendre que oh ça faux système na bundi na longa na makambo etali lipa na zo bano polele long tala tambola kana lamba moko 1 mois 6 mois longa makambo etali ko lia moral ko sala calme soko longi ko lia o ko sala agité te o kende kopo za na maîtrise te simite na kozonga na kodame mais ceux qui na tongo na nzale zo tungisa ti poko o ko sa musalo kana te ko lanza ba ke tongo pembe tala bolole o so memeleka 3000 fas andimi on a bisa yo dignité le kinyos mboka toza et sambwisa biso ba dignité to kende kristo ko lipambola nzambe na kimia o to sa mfute difficulté a payer biso na kaka ba koshi ba local biso soko yebite mama bimindo ndoki pays ndi amanka timbela je so yebinga na fungolo pete kolenga mutu na vite pesa et respect bango muta commission lelo ko pozo sala ko cholongo te sur peso 100 francs tambola ne kengo mona vérité na suka tous les bis comme na terminus ba kenanjela moroti ba makolo pe ba koma a retard makoma ba biso Pata John yebisa biso sikoyo tango komi poto lobana bandeko o ba otala biso
oh baza banakin baza partout ba ngeba ke poto le bana mo vérité au moins poto ondeni hein poto mona ondeni te na moni poto bien ndenge batongelela nyonso wana na moni c'est bien na moni makambo miso mona te mesaka mukili mais n'est pas dit que na poto soko komi osala eloko tendeli pour ko na ndako po eza poto rien difficulté ya poto kuteza makasi koleka soko sa na bano polele ndimanga ba critère ko fanda na poto poko kango fo zala et ana ba principe moko fo landela soki te okomona ka échec o pe baza kuna soko moni mutapota tindelo $50 100 betele maboko ya mutu malamu et bela be scroll bande na poto nazo kosa ote na loba no a cœur ouvert na loba tant englober ko silika se ka parmi o malamu basa ko be Ricky Manzaka batu malamu ba Marco Loko batu malamu ba Papa Emmanuel Miyuna batu malamu nazo na vérité mais la plupart ndongo polo kitoko baza malamu mais la plupart batu be scroll poto sana kisongi moko kolekata kisasa nazolo bana makambo mike ngana kantia ki place baliaka bende kozana kimia zo nde place baliaka bende mabele kimi mingi par rapport à biso na Afrique ne soko liete fote mapa ba faso ko makotonga na biso fete ba petit mo na ndo kangi mitifikala biso to liaka na retard bango baliaka avant ko inaeka sa motif na ko kale ko botoke ba biki sa motif po baliaka ka bien tala kanda na kangi la petit wana baliaka ka 14 maman m'a pas dans ton classe alingaka bana ba ke no fa pana bango ba français biso pe ba français ça qui te par oui non parce que ba français so tomboli muto matangol si so betika bale ko tipana bango tombola mutu be mais fufuna bango lingeto eto wana bino bazo banda ba démarche ko bakotina na wenza na po ndu tala ba ka grave to kutana ngo parce que ndene ke no lia pa ba mumi wana ya na lupanga mamana babina na salela ngana technicien na talinga bien mama loko atangisa kalingi français mingi na bana na kokota na groupe oyo soko fufa linge bela na ke passer na ngana 5 livres moka c'est monde merveilleux wana zina zo kota kabisima mukonga mama le kobele rena lui tete pepe péché yo mama ka baninga bana salo papa botanga na bango ngabi oui mama ndo na eli fu yo sakana yo ba mona ka o bando tanga banga bola ksangande ona ngina kota classe mikolo yo poto sakana na bango ba yebinga ta mama kota ka fu febele yo nga oui mama mutali bosa ka maboko nga so baninga inabika yo na balabala ko sama kofi yo nyama na leli yo na lepa mama ba je wana sala kambo tala kotonga nzo na pesa ba pista kokola oza mboka kwata Congo ndenge za wana ko yasu na voie normalité mabende lisumu na pesa senima tous les cas sont permis na yebisa yo ngana kenda feti ba feta kisasa soko yebi to za détecteur te ngana détecteur tout na kena feti bana tala be misunya so makasi ngabi molambi azana schéma mabe batu bako kate batika pa récupérer na tongo a récupérer ngo parler na meka so be ekuba fourchette zo kota kwa libanga ngabi jamais na kotikote na tata ngabi so malé malé na bimale cheki na feti na kozamutare ya retard to za en avance talika be mana benda ngo na kidi bana nguma na kota na poche feste international de marche tant na temi na komotamba na ya koba ko bata fete muto lolendo njanga lolendo te na simbi veste po musinso tuti chemise pembe na kati mafute baby chemise be na simbi na bate la veste tout na chemise te bakom lokwa na conflit po so sa chebonga na kati parce que ba ko sa na sa de marche so na zwa isofanga na tongo oui na koma tongo be na tindela ngo kwanga d'abord na lamukela ngo 14-0 ndire mutana mlikele mba na bika na nimbi so esa ndoto tuka okolia na opesa ba shema tala o mboka Pasteur John na éviter tozaka na lisola poto mais babisinga ozwi mwasa mundele na poto na mwasa mundele wana kuti botika na bona kotanga kombo mundela lingi conflit pe ngama mundela linga kakate mundela ndeko na peso conseil au moins lokolo yebani boy oleka na écran oza muto ayebani na peso conseil soko so bala merci soki na nuté verrouillé Congo ba fille ya lelo ba komi na mabema kasi koleka ba sera mwa kala ba sera ba 28-30 ba zatane kenge ba fille ba 19-20-21 ans ba za ba tumoko ba komi na vitesse orozo ay fiancé au kanti oza yo moko ndonde bo 4 na bilonge yebana lokwa mwa bisote ya 3 personnes na no mitika bo talaka mutu ko ngana cha fille moko lito ya ndimi njoko ba bwana na mobali kala tant mobali ngako ka kengana ko mobali ya fille wana jo wana ko sala tout be ba ka kengande mbanda na ye abebse ninga ko yomoni na verrouillé natana ke nemboka mwasi ya mboka tia ba retard na bite na kutaka mundele po mundele ko kose wapi d'abord mkolo ya bona ne ce qui le 25 a surprendre nga benga na pel vidéo nemba ka bo ye na ko abira ça fait pourquoi ko singile kitambo na bika na ko lobana ta bo ba lamba madeso ndembi ya madeso ya ki groupe na tomboli ka na l'action ngabita c'est pour toi
C'est mignon. Je t'aime. À mon ango frère. Mais ndem yambi. Moi, est-ce que c'est un cabelle le 25? A 5 nations, mais les mèches, au tchasque, au pesa moka ba maman, mais la soso. T'as la mondiale mentalité. Ah, t'es mondiale fin. Natkai naï. Alingi ba tout monde te. En tout cas, on a bolimbi sanga. Bo échoué te mais na devie binona. Na keno am kota kuna. Na zona ba bokilo minde na tono ba yamba bokilo ndenge nini. Ba se angali puta kanga lupanga ndenge nini. Munde ba koloba nini. Na bo tala. On parle de française, belge, congolais, ça mouté maman ben na bombi nationalité. Animeti. Ni apenda so te penda boko no boko refoulé son poto. Am munde na bino tala. Tous les critères semblants. Au ber le kana convoi ya diplomatique simple. Donc comprendre. Mondele na biso mondele. Na biso ça comprendre. Beaucoup de langues nini na pas na beaucoup de langues ngani bosola ki pendenge bien ngana sali voyage à poto na zonga sa indice tozaki na ba relation na saka ngwa Michael ko frame tondo benga na mingi na bitin na tsango na pose po Congo sa yanga mais tant on a zongi na teliba cha kisasa tu basi so kisasa ndeko nanga na boité ata za marié ba photo zo tia na Facebook de selinga somo non mon frère dignité sili na ba nyama kutu baka mitakala me bazana nzoto ko batela bango moko lekeso to tabila mameto mi fungola ba nyama tambula mitakala me bazana dignité oko ba nyama mutakala ka so nga bimana mwasi ne mutu bakomi mitakala tala soso nga tambula ba kya mutakala ala tela mbawa alors me ba kina la tela mbatikana deni na zo pese ba pisse tala so yo kinga na fungola ba branche mais biso ba tu to komi na buso ba koleka ba nyama na lo ba no polele. Surtout dans le monde de bino ya monde ya théâtre ba lobi mitakala ne to tangi ba komote mais na bina pote aux a raison mais c'est moi belé on lobi bien ko 500 na ba théâtre té naza mise à part ba na lo bande na ba ventir pour na retirer captivité batu na lo ba na pesa na na phénomène mo na ya pour na tirer bino so boya mais vérité ça ka moko linga nzambe kanga mana nzambe na bimi lokola or ya makambutu comme na ina mukina bimi lokola Madagascar naza na Afrique mais na katikati nanga muku nde naza so talinga kutaba pasteur naza kotaba ventilier naza kotaba ya ba moyo moraliste naza kotaba savant naza kotaba philosophe naza kotaba ta motivateur naza kotaba te repère sa vie forme naza siko naza penda wapi o meteke yo kele lina mentalité na yo tchenga na kotaba ta théâtre mais so tinga ba ta théâtre ba aza ba ta théâtre te asa musus pour comprendre que kolom kilaya ti azonga ba ba rôle na été Jésus a pasteur prophète to nan. Si on comprend la réponse à Jésus, on peut pas tout ça. Et au moins, on a fait rien. Colonda, on a une fierté. Pas que ça chez Bango. Bah, pas un bébé tarato pour beaucoup qu'on chez Borosonga. N'a-t-il ça se comprend? N'a un message moko sur tali ni versé. Mais sur le Kingatina demi-finale à vie. N'a jugera jamais mouton à Zanamasum. Toi réparer pour toi na mukili. Bah, Pierre a faute, il ne bembe pas au séquoité. Ou à Zotala, ta bébé s'indère ni tikae. Y'en a nos PC faute. Le l'homme qui le bébé sur sa pierre babambelo li sumo ndiro bongate. Est-ce que yoko linganga ko lekanga ko force ngana force ngana bongate simbita sekena sukiawa. O changa kala nini? Comment bino to bozana ba titre bozana ba projet nzamba tiki bodai. Ba pieke lokwa biso to cha pays kaka kilo to ça. Parce qu'on a logique na ça bien pour comprendre. Comment bela mbongo ba betela ko maboko mo saka pongite. Nganda ka kikuku bochola kana litoko na zo nimba ko leka yo. Faut comprendre chazes. Bon, Bamindele peut pas en jouer makasi, obike pas en jouer makasi. Bon, si autant bon l'obike bon non sur la manakala, mais au commune à poto au confirmé yango. Bon, maintenant quand tu es rose à Libana, yo na mundele wana. Libana ne rosa kwa na stade, mututu ticket likolo. Na jeb sa yo, taka na bala. On reçoit invitation quoi ticket match. Dans un mois, on reçoit invitation à faire ta passer John Yango, $20. Bo kangi place. Ce que les kebele ke martyr, ce que les kebele to tchona triomphal. Na je bisayo po na yemda roya mais na lobi tela ko za na bokilo mundele ko kende ko songeza nango pete na je bisayo donc mariage me ko za deux places mais na boko pesa programme po batu mabe baza mabe bisate so bo saka na ke sa mariage ngo musika ka kuna na tindi ba photo so bete mbete na je bisayo tala ndeko nanga na loba no par amour omoni Congo eza mabete na loba no vérité mauvaise foi même tout ça kende fete ya mokonzi afutaka yo lataka yelamba te batindelo na poto amona kikokani na ye lobi na tongo mona kitio salaire na oloba no vérité comment mutasomi ndako $600,000 sans nyongo bobandi otonga ka 2 mois impayé obrolé sa bato basa lokola ye mais après na resombe loke bouchaka te abimisi mbongo complet pona ko pesa bato bali lobi aboyi
Ça là patron bon, $10 c'est la lobby. Alors tinda moi na mission na somba cadeau ya $100. Mais yo pas foutu au fin $1 yo comme ni misalo ça na moi si rien. Na so bano basi. Na bano makamo na foto. Tala na ya biso vérité. Yango moi na Congo soko misu en charge ko lukela yo te rola na sushi ko bel estomac ko likabango. Oui, soko lingo vivre bien na Congo. Comment autonome? Moi na to sala boy. Kitoko boulot na yango. Ko sa ma se gito otanga comment muto fait laisse peso 100 francs. Ngam na bisu yo. Fo mutu. Oh zela na yebi. Kopi na nga yango. Ah opesi to opesi la nga wapi. On est biso vérité. Congolais lingi makambo na kala bien muninge lala. Na ba no fait. Soko banquete comme le roi social libéla. O bosani tala via congolais. Na lo ba no petende ko nanga. Même on a reconnaissant on reconnaître ba Thierry Landou, ba Jimmy Mukendi, na ba David Ntala. Ngo tu baza ba na ebisio eza nzambe na linga to kutana. Pona niveau wana mate ya bis batu bakutana ba filmer na taliki tombisa openda so kinga wana. Talik yem ta filmanga cameraman wana akela on pa ba konzi na bango na CNL bango so tangi tango ba sangani ba bité bientôt tia poso ba boya kinde lekate il fait grâce à qui il fait ya au moins na force raté na kenda hôtel mutute e belé ba comme si ko yeba lokwa sijali ya lokuta obike olobi fait on est aux la première makasi otanga ba komba ba tuna TV na linga kotanga te pona yangana ne simte na kotanga bango ndenge nini ya kuna kana na ngana ndimaka te mutu ake église azozonga bi na chaki bino na mabondeli yo bongi to changa piano pembeno tini kanga liboso boy no kuta boy o cheki na mabondeli yo bongi te boni boy comme fema tala mais le pasteur John oza peut trop absent na matanga tamsu mon artiste mon Koufi musicien ba comédien mais apparemment tout le monde a raté pourquoi na kenda raté pour na feruya na linga ko sangana te pour na robeba to na robebisa bango de talaka ngana ko bebisa bango to bango babebisi nga na bima mopaya so ke tala muta tala la mabe mukolo la mukali boso la na respect pour gagner confiance c'est bon mais c'est bon mo bakela bango makolo so na linga tena bakela bango makolo na linga kande ba benga na sana posto na sa et puis yeba yango na bunda na kota lole ya lokumu na kuta na Abraham te na linga na kota tana dumi ya lole zotanga me na koti lola pour comprendre et na linga lola ngata ki senzo lola plus vite na lola atambula matangé bandito dindi mais na lola na keli feloté pour comprendre na so polele ko luka ka concurrence na batuté sala o nzamba peso itinéraire sala na ba no vérité so ndiminga bien omoni mukilo ko landa batunde ba sekisa ote ndimelanga mukile za mabe ebele bakoti mabele so ko tali ko ndimate mtakoti mabele na ba no polele pili musubo zana e akabela ko elamba lipa tanga mali makambo ko avancer jalousie kotisa motif ora to bominzo to kokana na yete mesu na kaka uza kana se po mona bien na ba famille so bando beto ko bozo lipa jalousie koti tanga zaki goy ba ko se repese courage me balinga kotika la bongo na oyebisa yo Afrique so yo kinga bitala ndimanga na Afrique ozomona Afrique ezana niveau moko na to comité tala omoni lifelo na RDC e balani andimita ali felo toko zika makasi kolekao ezokenda pepre mwana 6 mois nana biko loba to lakise biscuit aboya so pona kwanga na ebike awa boroyo elalisa ngai mwana boy biscuit mwana 6 mois siso nguluma aboya biscuit ta kwanga mboko yo sakana yo ni mboko oseki voilà. Pour comprendre donc il était à péter. Pour comprendre donc la poto. Alors merci beaucoup à toi Marvin de Bruxelles. Pour comprendre on est là donc on est dans le baboué. Donc pasteur John Yeyo. Maintenant pasteur John, on est quand même général des fois à autoroute Biso. Très bien. Na bina na babare belé pona e ba ya tété partout. En tout cas paix à son âme. Et là on ba comment ni ndekonanga. Tala mututi na deno machine ya suka. Tala banda kota frigo lo kwa Thomson tili lo ba kotekele na wapi. Po ba kende kokunda ningi zo zela. Balingi na nyaya. Et puis ba artiste belé ba mona na katie sute. Tango ndekonanga totika mascarade oyo. Bo honorer ata ye na implice asala po na Congo. Atetika la nostalgie bo kota na compte. Congola za mutute. Tande bazo se bemba général de FAO. O azo chola po na succès mukelo ko inde ko s'appelle ko la ye. Pour abinisa sekpelisa ndoko na pour vérité au moins na baninga sale kenge na remarquer pe Baptiste moi ko bela muke koleka na TV lokwa mutakufela ba paraka bo sunganga na ko bela ba bola batondi na kisasa banyoka maka bavanda kanye na sunga bango congolais ndoko na mawa mais Baptiste ngo soki nengo le baza na succès ba pesa ka impression ya ko na mbongo mais soka beli kako
na likambo etali $20 ya fièvre gouvernement ya soki bayetenga na kokoka te nini boye bo faire voyage nga ba faire voyage wapi so meki nino mbandaka koboya hôpital pesa na mbandaka bien ba tutu bakena mbandaka babika misu bakufa te ngaba baso balongola nga na paye okende wapi oza kongo ngo kende wapi est-ce que ba tutu bakena ba mama mo ba monkole ba campus bakufa ba déplacer okende ba docteur bazangia boy lo kuta makasi boy na je bisa yo so alinga voyage comme kosa na belaki na voyage ozo la voyage pa nani kuna kutu batu bazona suivi ezate po mboko yebani te oyeba inde mutu tota so dame mala so monike ya sala kombo mafufu bope tonga nanga bobeta ndambu bobete penda ndambu oboya babi misanga nde balelaka babi misanga ondire nzaka mulunge bakange na kasho metale ndenga sanga na mbongo si ndeko na biso oya yeba ina Congo comme inde sija mandia na oyebisa yo ba mandia ekomi ka soko yeba no komi mandia. Voilà, maintenant na sujet quand on a pasteur John to constater que ba image d'abord to relaxango arrivé à corps ya général de FAO to absence totale ya bande connaît ba musicien o esengele ba kini ba yamba corps ndeko na bango ba comprendre oti na mort ba absence totale même tchaka Congo kuta lobi aleli kuta lobi aleli otali corbillard na émission na otosa na tchaka Congo lobi alngai même bamba libanga na corbillard wana. Et ça, pourquoi négligence ya lolenge oyo bandeko ne ba musicien bazo négliger ndeko na bango eza dinani bon ezaka ndenge Congo ezali tant na soki Congo eza malamu te na ndenge bele o chatimbiti ndeko nanga na fungolo vérité oyo biloko bon soko tali na mawa muninga na bino po ya obeta ka ba 8 ans mais soko zaki vivant de ba 8 ans ozo comprendre mukilo yo ya mwana bake ko bomanzo toto se pelisa batu se pelisa nzambe na foyer na ona ba pesa respect soko ke bomanzo to se pelisa batu ozako ba joueur mingi ba tcha na stade ba yembela bango bakenda sango tatango baso ba problème na sunga bango ta fédération au moins joueur a salaka le kuma Congo et bele baso ba titre ko ba kaniti lelo so kuta no so kama komi koko lo kama tatamba na ntela 500 francs mais muta sala kombo na RDC pourquoi ba kotse bango na archive te salaire no ndeko nanga kombe baso sa matricule lo kuta sala kate l'état pese matricule ti lelo muta kotse kutu na compagnie alongwa matricule ko eza l'état ba futa makati lelo ba tutu ba ibana te mutu na makulu ba sala kombo pona pays ti lelo ba sa soki na ba famille na bango ba kelela ba joueur akala o ba pesa so kan ba pesa 74 soko tali ndeko na aloba no polele na aloba so yokinga bien na aloba misisi anga aloba nini o na aloba pona pesa motema mabe ndeko nanga mutu afandeli mbongo so tala ndime be bakangela ki apesa mutu mo ba honorer kongola lingi kongolais te na so ba no polele ndimanga ndeko nanga mboko ba acte nyoso te pesa maele ya omone so loba ke bana batu bazo sexa yo o sepela mi na batu molingami te kuta na batu balingi yo te ba sepelaka na ote tonto pona comportement mais ba kosalo mabete po balingi yo de force ça na bato balingi ye ndem kola yaki ata 4 5 mise banga baya ko yaki ata otali pamba mo double no cortège de 5 pour fike longi mona ni ka yaki ngesala nini ba 8 ans yo mo yebi témoin yango moni kuna talinga te po monde na bango mais ata que congolais na lobby pour mina ngesaka ke chacun pour soi to mina l'air moko 2020 et puis yaka bango te même bandeke bandole ka groupe kamata pembe pesanga mundi balika su groupe te kotonde komi passe comme si to pumbe mingi to kolia te mwana yebela soko pumbe ngana ke kote na zo bisayo tala me ba mwano baleka kate ba komo pumbe ko batama awosela muninga kende boya kolia passe kombe de ndeke ba komo kolia na braza ba komo loka ba tika ba fula kisasa ba perplexe abane leka ba nye ndeke banda kitafuya ningisi mutu akoma kene braza na poko azongi ya mepe bana ma biloko poto ya yango ya braza na zo so bandeke ba kompe ba tika ba benga na mape kuna bo umeli mingi séjour ko kibosonga na bandeke kuna na zo bisayo bandeka komo kaka bandeka komo miswa keti Angola ti lufu ndeke galu ka kolia na lufu yo kataka nzinzinyo sasa kana mesa soko zole baza komini wana musu sorti lemba yolo bakute na frontière ava ba matre ba bunda na kokota te terena ngapenda lungba kuna nyama mbimbi na unyama ava ba mati na zo bisayo mboke komikita après tala o makamna lo baso binga bien tala kaka mbwani nya soka susu obike sala taba 10 ans na mona te batini mbwa so mutasui atonda kate affection ko se si la o mona mbwa komene longia gentil so pesa confesse bata balabala ko leka bino ba kolona mutababa kutapeka tamali peka yo kolona na ma ndeko na bana ba polele tala o moni condition to vivre na pasi moko
mwana mukie ya 8 ans biso bana mikia 8 ans mandalu kapso na quartier kozonga na ba pota likola bali na taliban alelo tabala sachet comme les pembeni makolokola za kabaya ngoyo mama mukokoli mama pesa ke atia ke teka zo c'est mama ti 19 na leki ne bafandi ka kopita kufela matanga muke bakelo kwa na kwado ko pompe mupepe nzoka ndem na pompe to me ya mai bakie bafandi muke to me ya mai lokwa na kwado mupepe zonga yo sakana mboko yo o mboka mwana muke ase bako kanganza kwa kandirasi fantral mwana muke opesi 200 francs bokende lukanite no jama nyoko mama enga mwana muke ase ba nyoko mama enga sakana yo o mboka na yebisa yo tala ona alo bano makambu frère mutoko langa na beta ba 8 ans na beta mukoni acha 10000 kia na alo bano polele oui yo mo linga note na linga tende na bebisa bija lipa na miliki osangani oui ngaza iso songa 1000 francs suka na nga 100 francs pe na somba pas n'importe qui te faut na somba nga suka 100 francs na somba na boutique lokwa magasin oya ba Mustafa ba chaka libanga o soko somba zo na nzela zo sango kwa ke depuis le kebele o bwaki na o yambo bi yango o penda takate mbeye oya suka liwa pour le kilo ko banga tate sangana baloso po la place mo ngwe kutani parce que 100 francs na ngoro na somba miliki ya 300 na somba nengu ba 100 francs na ochango likola tia rouge ça kwa bato ba dinda na balinière ba sauver wande miliki nanga et puis soli pesa mulai na ndo people nguba msiro ko seya boye 3 de boso ngabozo moko akoti yaso na pesa ko lia technique ki sasa soko yokinga Kongo soko zana taki rekili te ko kufa ya kotala bakosi baleo na famille ya moninga mama nataka na ba no vérité ngala ko tamale wa bikota ko tata nga soko lati bodi ko tekela male wa te ay ko luka libala ay ko luka ko tekate ngala ko tamale pa ba mama ba ta ba maputra ko beba wana mama ko koli webi kalinga kufa so banga liwa ata biloko 5 sa fa chana bonus pa bangili felo fa chelo ebele pena ngara na mbele te esthétique ngaba sana ko pala o muninga lelaki ata basukole mais soko kiso afa ba chelo nukuta ngosola ndunda tikala muni ya muninga wande ba malewa na biso so pe mini fa talent saka yo moso baka mama ole kisi ngape na lobaka te na tika ka bombarder ponga pe na la limite ko tonda te o tia 7 boule pa o tia 8 boule pa muso tunanga o li rapenda combien de boules na tika pona la na manka mukona okanzala na tika na nostalgie wana na tika ka de boule ko sanga susi na robela AVC ya moninga pa nati songa na sisa ka fuba conscience eza chic ça jeter na sisa ka nyonso o Congo yo tilelo kota ka malewa ya makasi mwasi na ngaza mystique te wa mutu mwinda fana koma na mundele ndoko nanga ato si wa bobani na pasi te zela na pe pasteur John mwasi wana bobani na pasi lelo boyo komo ke ba poto ozo tiki okezo mundele ezalaka na lobi ya bongo so ba kimali ko difficulté ino ko forcer na tunio tala ba pia ngana leko ko zananga te ngambwa kimanga na nzela mbwa kimo na nzela yo mbwa sika yo nga nana bokeli mbwa mfute mana lero mbwa mbwa amoni fulu miki toke nanga atika la ti lelo abike muto ngaka bo manga tala mbwa kima yo bongo mwasi saka na kokolo tala o mboka tala na beto ba histoire frère ngamuko na sina inanga na tema na tagi tatabe na kamo elitamo oza na chance te koma yo muto yo banda na kola ti ba 35 na lokota ni 100 francs schéma na peso ba piste so yo kinga na peso ba ouverture donc n'est pas bon. Voilà, donc nous continuons fidèles de spectateurs. Vous comprenez, on a Koufa. On a Koufa. Peut-être qu'on a un bon manga, donc à Paris, aux États-Unis, donc en Hollande, Gaël hollandais et puis Frida hollandaise. Je vous salue parce que John est avec moi, donc vous comprendre. Maintenant, moi, on est là dans la foule commune. Donc on a un épisode là. Il y a des difficultés, monsieur, si vous avez un foutement, oh, comme on t'aime, yanganité. Il y a un avis à battu, bon garder bande. Pas sinon c'est ya que ça en foutement, oh, il y a battu, bah, bota au pambo, quand on a battu ma famille, m'était ma bé. Nzambe, soka tchao na nzela, ko bonga fole kana kwata. Interface ça la kati, so yimoka ikakati. Na fungolo free. Il y a un mutu mususu, ah, j'ai un colo, mais ko bonga ça na été. Mais au cas où nzamba lingo kufa kate, quelque soit bitumba, oza. Zela suka okoza vainqueur na ofungulu free tous les challengers ba benga mabaide bangote okole la mokate ba pia côté mais soki aussi boko sengwe beli na te so comprendre yana moi si monsieur benga mabala mais faut ça la kindumbe belé après kota na alliance mais soko tali moi si monsieur a vierge pour betele maboko tia bali pété na yebi so ba schéma o eza monde kwata
comment mtalala ne toko l'autre ndoto qui toko comme talala ne ponche l'autre ndoto bima konga on a bisa yo so ki ba remarque vie tala on a peso ba piste clé kolenga ka vite yo te mto sengango ba cha biso ko cha sale lo zo sala 2022 beti bamba ba turu nyose cha na conflit voilà ningo le bébé 2022 bon ba projet ni oyo pasteur John Azana on a 2022 parce que dans le mois de janvier oyo bon c'est na 2022 fona kindele boy parce que to comment que presque moi muke na suka ba projet na tuna madame pour makamutuma moi c'est mundele nda komo diriger taka mundela ta tangi te kwa sana sagesse ko sa ba avion fa gerenga donc wana penalty game mikumba na tuna kelo kwa document na tuna kelo kwa thermomètre cherezande ni lelo non mbala mundele soka lobi fo yoka po mundela sa nyonso la boussole tout na tanga tout mundele sa montre chemise mundele donc tout na tikelié o ya lobi na ndima pour ça na je chèque akoyeba bosola chaque jour na émission chaque jour penza te ça ba structure to kata filo kwa mundele wa compagnie na so comme tala makam na lo ba so yokinga betala ndeko nanga na lo ba no vérité basi Afrique ba bien mais basi Afrique motungisi moi c'est Afrique sur PC moi c'est Afrique a bien o a debiaka o a zo debier fine yemoko azaka calme pose nyeso mbilo kasome soki moi ça so dépend de kana mobile o mobile azaka uti musala na poko zo songa na poko moi ça tumisa mutilo kwa nyoka na balabala kutala kai wapi mama nanga ye et puis basi on ben poli bebe ko msemba limbongo te erozo yakabwe likambo uti na musala ayebite imero sana ngo ayebite koko moko so kota ya mamu ngana ko kasilo pango te obikana bamba mobali boy soko moni mobile zo pesa moi sika ba mbongo moko ya nete katana asela muta micro ba chanja kana changsa ina so moi ça komo ka kola nzete pa ba mbongo ana langage mabebi ko mibelo ko biso soko salinga entretien même mbongo akopani ko simbisa yo mama kena ngona kota makala kaka entretien ya entretien zate non bisa yo donc basa Congo stratégie au singa mbongo ezala ba yebite même ko mba mobile soko uti musala na zo ba no polele surtout so komi na lero zo tala novelas oza keite waka tala kuna abisa mwana quartier boyebani te bokoti na lopango solo na bango te atire biloko na mesa filo yo mto sana telanga papa biloko mai na mesa telanga pipi na se wana bako lingana te ndenge nini na lo bano polele basi kisasa awole liba honoré surtout ka so botine mwana ma amesena mobile c'est tout na miso abatu opesi bango mboto uti musala batu misu ba yambie koloyo kara valeur na lopango zande nini obunga te na lopango basi ba moni opamba kende na cantine na pompe ba sa cantine si mondire monta retard na so bana makama mike o remarquer sur mission pamba kende na fête na bango or mobile ata sangi tino na papa bokilo na fête ba ka présenter ba tondire premier ministre tala gouvernement tala député tala makoma na psa na ngiri ye e yana li opesa papa mbote omoni o ya yolo ye on est sur tata masina bisa ngaba taye poni ni kilo mobile ezo peser mais soki ba bima pepele na ndenge fete ko sila ba bomba ko na sima baninga ba ko bino bina kate ba simbi so bana balala obondela kaka le ti fete ko sila na je bisa yo bima mbaka sa ti fete ko sila ta baleke masi ba ko yate ba bi oza penelo oh bazo tiro me na mana makambo so yo kinga bien tala na mona makam ngana sana mona bo frère lakini nzela balabala ya basi ba bengi ye ba chele 10 akombe masangu ba chele na kata na mutu ba machena mutu na mabo kilo ok ndolena mwasi yo kepe ngamona bakisaka pilipili mboko zanga tutika na dignité yango moni na soko sana mwasi soko betra bakopa parazali yebisa teka ekobomba ba tala mwasi a debiara na vie ti obi même mwasi mundele soko na biki osana wa mwasi moko debriaka okobotolanga nako cede penanga bon je trahis le blanc tala na yebisa yo Batika ko bateka kate. Maman, na période 2022 jamais. Na libanga mungo fo yo. Akoza sikana sima fo yo. Asala fo yo. Obunga te mwasi abi. Osimisi mwana desa so botere. Pesa to soma libanga mungo. Mwasi wa. Na vana ya awa na mwasi mwa luka la fort. Abina ngana proposer ye soko ko boya mundele wana. Donc wana ne o ko pena na yeli o pena lilo. Ba critère nanga fa koka po ngana ngata ka suli to ibote na kana livre nanga si fait akotanga ngo kaka na boake na mesa simbi rido afunge premier ka so akokiti na acte 6 na boake ka ba clan ndako ndako komi yayo ngana pesa mutu clair atanga premier acte bo même c'est zo kita oni c'est mutu ko sanga matanga yo briske yo koka lwa o tala
bien, na évité. Talo seki. De suka. Longo komona. O ko ka loi na te. Ba loi moko article 1/02 soko talo ko piquer crise. Na yebisi yo. Elobi siko ba wana elobi. Eleki kaka na zonga ka moi pété. O ya moi pété. Voilà. Que o ya pété penza o ke na ba acte tout. O na moi c'est un peu favorable. Ezaka ke soyi to lambité. Tongoti 16h. Attends les beto tina 100. So mo ka beti ka porte kokoko. Avant que nous fungo la porte. Première loi. Kende tala ki tala lembula mbebo. Zo kirda chana munoko. Tant zo fungo la porte izale longa kose ya koseka. So ko mande ka famille baka mando ibo e retard mabakunyo so na ntungo esili sakana yo. Poti kanda kuna na lokumu. So iba ki ale kanga porte so sa baga ndenge to banda eximalo moi si malam ke de fama papa ma chéri zo 100 francs so balibanga su. Salata mayalo. Oh la lila. Yo ko kalwa oyo. Wa loi liboso. Mais lit ngalola, oyo ki ba loi. Qui est faible. Pesa bango deuxième loi. Wana te calcul compliqué. En tout cas, wana mbala sima. Nzamba pambola bino nyonso na lela bino tout fort. Docteur le pete yango base. Oh 2022 zonga jiga. Tika souci, yo tem to senga mukili ba chako cha. Tala on nzamba zo pungselo na 2022. Zala courage za ne konzo po mona mapamboli. Linga bato ba kopesa raison. Po kolom kila sala bato linga mandamu to lingo bato nyonso to. Ndeko ba ko lingo bato tuté on ebisi yo. Wana bato mususu malamu ne bimi ba mabe. Na ole bano frère. C'est esprit na ozo sala zala courage. Kanga matoi po ko chola matro. Résultat ndeko chercher bango langage. Kolenga na vite. Mututu azana bambiska dinaye. Ngato zaki chele talinga te. Zaka soin propre. Ngato bota bana 6. Quartier ofandi ko fanda soute po ko refese cop na yo. Si mi sabana pa batata ma si tindika maloko ba jor ba somi na genga me ba ke Milan. Tikala célibataire changer commune. Kende pa ya la taka ba body tchaka ba rouge élève. Ko la sate ko bota mu bala zo toli to esiko bota baka. On dirait comme on le mo pa ya yo moko. Yo ebité. Na ebisa yo. Indaka na libala. Ke o yanga sina linga ki o mato boya. Chaba na compte kunadi. Non bimaka na zo ba vérité. Vie eza kiei, libala eza kiei to kola na pondu mais masolo to betia fato lale comme so kanda ko saki na misuni. Basi bele ba bien kiei te. Mibali pe mabe ba soli saka basi te. Ah mibala ki sasa. Mais pas si l'égité pasteur John. Yango moni mibali pe ba jana pe moi ba comportement wa petite mususu. Mibala ki sasa ndi ba escroc. La plupart. Donc on a fongolo vérité. Basi bele ba bala me ba so mona boy. Ndimanga. Basa ki sasa o moneka zo kana ba bala be moi si me mibali makamubala sala kandi makate lito ya chaka ina baro isaika yi. Yo balo sana moi si na bana o vanda na balabala o finga gouvernement mais yo moko ko zo ya moi si na bana rien ba nyongwa mapa 805 sambisa moi si na quartier benga ko futo linga kate mais na balo sombela batu masanga ko se kalibanda pa moi si vita imana kaka na butu pusa boy chaboy bana baka kasa condition mibala ba fantira kongola na zo bisa yo o pesa pe kanga lupangu te se be ko tala ndeko na bango tango ba ko ken ngali ngaka batu ba yawa te na makikuku lokole ko kweya o bala ete ba ko tala ndeko na bango suwa nini. Même madame na ifa basaka kanga lupangu te me banyama basaka me ba témoin ba mona ka libala na zo so ba vérité ko yo kanga ba se be bana mabala boy o pesa moi si 3000 faut exiger lamba rognon moi ça so wa na wonze makole baby na poto yo o kwa simbongo mibala ala manini rognon wana moi si wonze ka rognon wapi yo ba mama no zo kanani na mbongo ngwa en tout cas mibala makasi obi na mawa na olo bana vérité ndimanga osomona mwasi auti wenza zo yana nzela telema moni muningane mwasi auti wenze aho senga ema ya senga ndifanda tikelanga ndangu mamo seka soka mela apo pana buloko motema moto po atamboli na wenze likola ronyo mibape makama ka soka me wepima mama mabale nga ate ya mwana kusundela wena kina ko yinga tala yo mto uti potesko po mabala potesko ya po bala poto ba wala na yo te mabala omani poto na olba poto eza très bien ya bien makasi so ndo resi na fi ato bongate o ume na fi va na poto na ko sate na lobinde batu mingi ba na poto ba na caractère mabe bazwa kame bala sokwa bazwa te na pe bazwa te ba mi pesa congé est-ce que bien batu msu na poto na mukanda maboya ko sala pamba kasa motif na oyebi so vérité ndimanga tala ce n'est pas n'importe qui peut travers na poto hein? Mais tout le monde peut avoir à quoi reçoit. Quand on a porté pour nous douter, mais chance, ndeko na lo ba polele, batumi ba na poto, nga combien fa ko sanga.
Passe pesa numéro na de le code. Sana senga. Banda azwa code. Ami kanga yemoko. Akosinga par rapport à quoi? Passe ti basé monsieur a changé na profit. Passe baza tala lokuta. Na lo bano vérité. Oh passe pesa ka numéro na de lo moi ne fisque ti lelo. Taka muta pota za lokuta. Bon en Afrique. Donc on écoute ah tu as boboto. Na Afrique. To za na biso ne lokama longa te meto na union. Na mona en Afrique ata muninga kabarate mais so azimbo ngabenga ata 4 personnes ba na barata ba me là. Mais na pototin batebele bakabela quand même na chance to mona okutu bakabela ko voiture. Ndeko ba voiture za makambele kaka ba kama keloka sika pose que ça. Lelo mutu que ça le belangelo côté. Avion na mati avion na modèle nyos na mati ba 6 compagnies avion. Na poto na seba na bino que ba voyage na donc pas moi donc mukilia muke. On a aucun moi eza avenir nanga après avoir kotambola partout ni nyonga na bombi oyo comme sanga mukolo pe sanga raison. Pour ba sala voyage ko le kanga ba suka na manka. Na boy na tika na via nostalgie. Na voyage aka mais na zo waya na Kikongo soki wapi te to mna lero ke lipa nanga fe bimela wapi on moni koma maele ko landa ba isino che masanga na balabala te tala Congo partout ba ocha ba kiti na poka fo ba misaba tumbo mais misale ezati ba zo ba que no fanda kuna batika ba famille manka mwana jeune garçon tamba makolongulu ndiye na mboka mais mobali na bar masanga ko melaka lokolo masolo minene ako mutation bi 3 bouteilles bandi masolo na tout so ko ba ko sombelo pe bierte yo mi ka batika yo nandi makayo vieux prêtre boile pe moko ah vienanga na viso Congo foka boy faut tu pas payer peso que ça na compagnie ndo moni makamuno minene chômeur aleki mutasala kana sa na santé Congo kendo sala ko aussi la matama lokwa pine toboki mboko kenda ba porte compagnie makamsi to sana kata compagnie tali mundelo bia kosinga to batini kinga wapi talaka pina danko tombola wana compagnie na compagnie ko so réclamer salaire mbata tant soda ko ya pesi mundele réseau batio na kasho akameza na Congo kena ville osoma penda na kamwaka munde soki india o soki chinois soki nan o mona ke muto na mboka na banga za ko bundisa basoso mais yawa mwa boutique asali soda pe na simazo lande ye mundele liboso ke somba paipai na manga ba memele pe sachet ah Congo to négliger Congo mabe andi manga et ça kabiso ba misusoni na ba no vérité ndeko naza soda te mena linga ka ba soda po bango te bazo batela pays na ko sote na linga ba police bazo pesa ville sengo to entretenir ta biloko mikem ke to pesa ngo valeur ce n'est pas n'importe qui soda ko sana simana ndeko nanga bilo mususu ko tala ba mindele moko ba zangatina o mona pena mundelo yo doki etel melina ka uzo ke eko koma patrouille 2 minutes kaka no ba sana ba boutique yakana safan barmi bare na bijiki si pesa bango kuna ba mindela na yesa montre moko babu ya béchange à 5000 ba mindela pour so pas problème batana fenêtre yo we ko pe mutwa tani to lengela Congo sana ena mboka emba ba pelo ko Congo te na ko sote Congo za mourir ba paya Congo ko pimela ndeko na propre fufa pesa mo paya ebité zoa congolais. Maintenant voilà pasteur John merci tozo kene moi mke na suka donc voilà donc maintenant pour Congo et bonga pour tourner la rondima Congo na biso bonga. Alors, qu'est-ce que vous proposez? L'été à Europe, ça, na dirigeant, na Congolais, au bazar même na mboka pour que mboka na biso et que liboso. On est à numéro 1, tolinga na ndenge Congo ça. Boza lokwa ba pa yande bazalaka. Mutu na bango moko ba kangie na pays tel. Gouvernement be telemika po ba libérer mutu moko. On est souci à pays. Congo la comme na niveau wana ti. Congo la pas na niveau que totika ko tchanda ku peinture. Tolukana nu bano bana kati ba kotonda ndenge ni afato cha miri libanda peinture so komana kamna lubao ndimanga mboka ni ba pekisa muta bota mboko bota ka mwana même na fanu soka ya fili ba bakisi mwana te aboti boso boya mwana bino po bike soko bote komeli bangonga ngambo na lo bano polele mboko na peso conseil linga ngona vérité komona muninga bien Congolais ko bomi biso amour du projet zate ta même roulage a hôtel misato yoka kate ça déjà manque à gouvernement ya koyoka ta même na quartier salon mo boza ka gouvernement ko longa matiti bobi que to boka matiti ne sali fulu bangungi bakoya avant l'état ya biso ne to bela madara to kufa rien na Congo o sambela kana yo mais mwana moka bota misima ka bokanga mapanga babi que prier malembe po beba za kuna boko kokate za moto wana misala molili yoko makamesa na Congo yoko makamna biso yoko Congo o mebe na lo babana Congo motezo qui nous dit que ça va
Na yebisa yo, mais balobi bien, moi na mukia bébé. Oh te, prier na boko kalango te. Oh c'est même ça masana désordre boy. Bilo na loba. Congo. Tozana ba futilité des champions. Congolais linko mona passe ya muninga ki ndotonge mbango, mais ça moni malama muto komi zuwa sabasa ne musala moko. Congolais. Na loba no ba vérité sérieux. So yo ki ngomoni yangomoni en tout cas faut ba konzi bo sala tout koleza na se. Yangoni mteza base ya makambutu. Nakola na kitiko nakola na full mais si on a liaka bien bantikole ko bundelanga mais si on a liaka mabe umuna kama malaria mukena baba na kufi na gisa sango partout ba salité sur la pine wapi mboka ndeko na mona makam mukomsi na ngana kufa ngabi batumbi ndako ndoka nde voisin akebi misabila mbaso ki anani bo tandi bo apelisa moto solo tout na bakosra on dit solo bilamba atumbeli nini pena tala Congo ndeko nanga na kata pongina sina bima libanda bo milingo matabo voisin so tumba babilamba siko tala yo mo compare kama na luba wana to mema Congo ti wapi mboka moko mutu na prina wala mukindenga lingi wala sala non toza na bolingo Congo ndeko nanga même prix à transport et une chasse et bana soute bana kate soko mena ba wole la ba mutu na prina to bongsa mboka ngo koma ordre et si là des ordres de remplacer ordre soko na malam tane ba wolo kama pa yo no bongisa ngo royeba mboko tambola na prince na logique apprenti oyekola longa boyo posa ba fusu la yo comme mboko ordre comme perturber na je bisa yo na tala yo kanga so yo kinga na biso vérité to ko tia kimia kan respect za kasute na batunyos ba musicien okoti misiki lelo outoki wapi oyekoli misiki na kofungola mungongo na bekolo bit baganga ya bajoka na leader moko yembika ba ndo boka mukonzi ko apiri yo ye passe pele bakumono pena yi kongo ko bonga ndenge na bassesse ya boy ndeko akomo bude pe mikolo et puis nzemba ngona nu yokango boko yokango place bana bazate lokwa kindumbe yemba bina kali bazo yemba porno na matoi mais babwaki mukonzi pa zo se pele babwaki nga malamu mboke na kima na keno fana tana zamba yi Kimi olemi poto ke zamba. Na ke zamba ndeko. Adam nefa babanda wapi. Oite peme na zamba neza na makanisi malam pour la bien. Zambe tonde balé, zambe zana affection. Na pesa ba conseil moko sérieux, on a ba seki mes afri. Ba zong sa makamutu na place. Kalanga na ebi po mo na beaucoup mestre ba ndo benge commissaire de zone. Soko moni soko moni président. Kaka soko moni ozo banga. On dirait mukonzi. Mais lelo yo, bo mitiki pete. Omoni mona mwasi. Avant mon balle tombe batana masoko foza makamu pete ko seka akumika mais ça c'est boni ko respect ko ya Congo to zong sa respect wana ndumba ya kola makasa kenda na baria minda clarté kikoko ne ko bima akenda mingi na bara ngeri père luka mobala sana moi kuiti pa mona malamu te résultat kana tongo marché da compte pesa kende zakinde yo kende so sirisi kende yo za so compagnie nganja mapambola. Voilà, merci beaucoup. Alors, nous sommes à la fin de cette émission, fidèles téléspectateurs. Mais avant de se séparer avec c'est le pasteur John, alors quel est le dernier mot par rapport à l'émission Elelo? Gédéon, caméra Beloti Kadi, na chaîne Abisso, Machale Matumo, na Tifi, s'abonner massivement. Na batutu batonda kana tu répète na 15e base, sans oublier Eric Manzaka, Oumela, Yopenda base. Marco Loko Mobile Blessing na Irlande batika yo. Papa Manuel Miyuna na Colombis na Ohio, Papa Laos. Base ba pilier. Maman Stéphanie na France Bambote Belé. Sans oublier Somao, Patrick Somao, Mobile Elodie batika yo. Na Tantine nga boyaki na tanga ye. Mama Emi na tangi na Nko Bambote Belé. Et puis tous les bateaux de la pétena numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Vraiment, bon, s'abonner massivement. Tu l'as pété Nabino Yango, vraiment. Que Dieu vous bénisse. Merci à trop, vraiment. Pasteur John, merci. Nanenge au cours de l'occasion occasion oyo. Nanenge oyambi biso quand même na panayo donc bisika yo fandi ne biso se déplacer qui. Oyambi biso merci beaucoup na kei na yo. En tout cas totendi yo botondi. Alors na libéré na yo. Merci beaucoup. Voilà, c'est la fin de cette émission, fidèles téléspectateurs. Nous avons réussi pour vous Pasteur John qui était avec nous. Alors, nous sommes déjà là. Nous sommes à la fin de cette émission. C'est le temps pour nous de dire un grand merci à notre boss, à notre patron.
Lui, c'est M. Mantiale Matumona, le vieux palmier. Depuis Paris. Hein. Donc, 3 fois par an français. Merci beaucoup à vous, mon boss. Merci également à votre femme légitime, Madame Belitangaï, Madame Belitanga, et à tous les enfants de M. Mantiale, El Rich Matou, je vous dis un grand merci. Merci également à Exaucé Matou. Merci. Alors, merci également à Emmanuel Matou, je vous dis un grand merci. Merci beaucoup depuis la commune d'Engil, à mon vieux Pichou Sita. Je vous salue, Pichou Sita, merci beaucoup à toi. Le patron Bogos, l'homme qui répond à tous les critères. Lui, c'est Abed Achour. Boss, sans oublier, il y a Willy Moucheni, avec le pasteur John, il y a Willy Moucheni, Code mondial. Alors, merci beaucoup à toi. Mon vieux Alex Alazani, à Paris, Bokimate, Azawana, Alex Alazani. Merci beaucoup également à Bruno Cobra d'Anvers. Alors, un grand plaisir à vous. Merci à toi, Jilingina. Jilingina, je vous salue. Alors, je vous salue, Jilingina. Merci beaucoup à toi. Dodé Mandela. Alors, un grand merci. Bonne année, parce que nous sommes encore au mois de janvier. Sans oublier Mavin de Bruxelles. Mavin de Bruxelles, je vous salue. Alors, Kitoko Owapi, Abibo Sekibo Sepeli, Gabi Otogama, je vous dis un grand merci. Naebi ke Kalaming Tena Osepela, parce que Ozawana. Et sans oublier Guy Massenga de Londres. Bana Londres, Balobi, Boki Mater, Babi Kalaming Tena Roya Wana na Londres, Wana, Nabokasi à Guy Massenga. Alors, merci beaucoup à toi, Frida Hollandaise. Bana Hollande, Balobi Makamwezali, Frida Hollandaise, Azawana. Sans oublier Gaël Hollandais. Gaël Hollandais, Isabelle Landadio, Isabelle Landadio américaine, depuis l'Amérique, en tout cas je vous salue. Océan Dadino, Babine de quoi Jérémy Tondo, moi je suis à la danger à Paris. Balobi, Bana Kinshasa, Congo Mobimba, so Bolingbo, la Tebozo Barabelo, Solo, beaucoup de la Malamona, Céline Nyangi, Mokonzagabelo, Céline Nyangi, Mokonzagabelo. Merci beaucoup, Nacha Jangingoto. Capitaine Floride Panzou, mon capitaine Balobi Ayo Yangoyo, Floride Panzou, Yebisa maître Liri par Georges Nagoya Wanato Solanaye, Code de Coco Kombouyi, c'est la taille et l'élégance, c'est Code de Coco Kombouyi, Balobi Junior Mpiana, tel père, tel fils, moi et papa chéri, Junior Mpiana, Balobi Yarosakana Koute, Bruno Loubik à l'argent propre, Bruno Loubik à l'argent propre. Merci beaucoup à vous. Alors, on a passé mote depuis Paris. Na Iguette Louzala, na Bordeaux, excusez-moi. Iguette Louzala, na Bordeaux. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup au pasteur Francis Lola de Paris. Babi Moussa Yanzambe, Toyambaki Ndekolayo, pasteur John. Alors, merci beaucoup également au pasteur Flori Mpangi, depuis Paris. Pasteur Florin Pangui, frère JF Ifonge, biso tozali batu ya sete, mais tozali batu ya likolo. Wana zomona lisusu, maître lourd, mokonzi ya bajidokano sonakata Paris, da diaspora nyonso, mutasimi sécurité ye wana. Alors, na pesi bino mbota trop. Là je dis un grand merci à Orlimbutu mokonzi ya Ofida, Babi Vie, Balobi HD Gédéon. Donc, yeyo, donc, ultima, yeyo. Alors, Bodaki Ebele, ceux qui n'ont pas en tout cas, bon comprendre, Mbalasi Matroza Anabino. Alors, bon s'abonner massivement. Namantsale, tout le monde parce que vous allez décider. Moi, je vous retrouve très prochainement avec le même plaisir. Allez, bye bye.